Na pesi bino nyonso mbote balandi ya oyo chaîne na bino ya diaspora le Congo etanu bandeko naza ko pesa message oyo na bandeko nyonso bafandi na États-Unis bino nyonso bafandi na mboka oyo ya Oncle Sam ngonge bele mingonge koki ya kosala tax na bino ya mbula oyo na bengi bino ebele boya kosala na biso tax soki osozwi mikanda na yo benga biso numero ezali 214 641 66 42. Soki ozwi deja mikanda na yo nyonso mpona kosala tax obenga biso pour ke tosalela yo tax ya mbula oyo. Banduku yango bote bakongomani mwe bote monikala huku États-Unis najua sema tuko periode ya tax na bengine abayapata ma W tu yabo, kama onesha pata yako uniite nikufanishie tax ya hii mwaka, na itakuwa mzuri sana kama unaambia banduku bingine bale abajuu ya sema Jean-Claude Mubenga anafanyaka tax. Bana betu bonso bali basomba mu États-Unis ndino lomba bwane twafiki mu chikondo cha kwanza tax wewe ulimusomba kunekwe ku kumoito bwane Jean-Claude Mubenga uduenza tax ni uambila koko bana betu boko bwane ni kala koko bonso bamanya ni bwalo bwa tax chidimwe chechi tujine Jean-Claude noye nubonso ndi munu injila noela twasikira twa manza tenta bwa byonso bino bikala noenza bwa ditonga detu dia Congo ne surtout bwa soutien wenu ku mudimu undi mwikala ngenza. Bandeko bino nyonso bozali na Canada bofandi na États-Unis bozana besoin kozana avoka ngonga ya kubenga ezali uko benga na yo na moi uko benga na pokwa na tongo mingi mingi nazalaka un peu occupé na makambo ya misala ba avoka na biso ofuti $24.95 chaque mois ukozala na protection ya avoka akozala kosunga yo na makambo nyonso zanango soki pe olingi kotia famille na mobimba au moins 10 personnes okota na kati ya abonnement wana bino nyonso pour bénéficier na msala ya ba avocat. Donc je souhaite vraiment que cette histoire de Legal Shield mutu nyonso azanango ba to ba fane les États-Unis na ibike bele bozo benganga air mso bozo zwangate na sengi na bino bolimbisi na pokwa après 17h heure ya Texas soko bo bengi na yambaka téléphone mais soko bengi na moi ezaka un peu moins compliqué mingi yango naza ko pesa message surtout message za pona tax bino bato boza ko sala tax za na tamu ke Legal Shield c'est tous les jours vous pouvez m'appeler à n'importe quel moment et souscrire mais tax za c'est juste pour ce temps après le mois de mois d'avril c'est terminé nous devons attendre encore l'année qui vient. Voilà. Merci et à très bientôt.